Voilà. Bonjour, bonsoir, Balandi. Soit des shows Denar TV. Merci Nabao Balandi des shows Denar TV. Tu es tout le bela mukeli kambuya mama Mimi. Kaka ndingo zomo na photo wana na chelio. Tantôt yo ebi mama Mimi te. Mais na ebi presque communauté mobimba. Tu ebi mama Mimi. Mama Mimi yende abimaki na vice-gouverneur ya Congo Central, Justin Luemba. Ou encore toki kolobake mama Mimi nde amutakalizaki vice-gouverneur Justin Luemba kuna na Congo Central. Mama Mimi akimaka, toyebi ke mama Mimi akendaki na Brazzaville. Mais d'un coup, tomonaki ba photo ya mama Mimi à Bali. Mais biso na des shows Denar TV tolobaki te. Tantôt ba photo pe reka kozala nango ya kala, batu babimisi kaka na internet. Mais chose grave, eza likambo ba photo akala te, mama Mimi réellement à Bali. Yango des shows Denar TV azanga kolukela bino pe ba information te, tokendaki koluka ba source, mais cette fois-ci to eli bino ba vidéo. Vidéo mama Mimi à Bali réellement, mama Mimi à Bali. Tokolinga to lakisa bino vidéo omona ndenge cérémonie ya mama Mimi elekaki. Mama Mimi à Bali na Brazzaville. Mama Mimi a kimaka tant ba problème ebimaki na Congo Central. Ya na vice-gouverneur Justin Luemba. Mama Mimi a kimaka biso nyonso toyebi histoire ya mama Mimi. A kimaka kendaka na Brazza. Mais du coup, toye komona kaka surprisement. Toza surpris ya komona kuna na Brazza esika mama Mimi akendaka a Bali. Mobali ya mama Mimi pe yewana kuna pe batu balati bakashine. Ça montre que l'histoire eza ya sikoyo. Histoire eza vrai, mais poto tardete to yaki ka poto confirmer ba photo o ndenge circulaki to dutaki to kansaki eza histoire ya kalabala musi mais eza histoire ya sikoyo. Eza histoire vrai mama Mimi abali. Totala ndenge nini mama Mimi abalaki kuna na kati ya salle to mona ambiance nini ezalaki wana tolanda. Wana mama Mimi mwasi kitoko nzela minu te. Ah ouais. Nous sommes sekele ya mama Mimi. Mama Mimi atiki biso na souci. Ah ouais, mama Mimi abi Congo na bino ya ba problème. Mama Mimi akena ina Brazzaville. Azuli pamboli kuna. Telo bango moto. Yango wana donc wana na sa. Sika cérémonie mama Mimi. Voilà. Donc maman Mimi akenda na Brazzaville, kuna na Brazzaville mama Mimi abeti libaku. Ya bien. Mama Mimi azui mobali na ye, mama Mimi mama Mimi otika biso. Mama Mimi tiki biso abibo tikala na Congo na bino ya Kinshasa. Trop de problèmes. Voilà. Wana tango bazo signer na niveau ya l'état. La commune en fait dans la mairie des choses comme ça. Bazo tango na bango yango wana. Madame Mouita Enqueta. Donc voilà. Mama Mimi ya Bali ya kolobali suffisante tokolinga to la sayope. Deuxième vidéo okomona ndenge nini mama Mimi azokende na ndaku na yoka. Mama Mimi abeti libaku moko a bien. Abali mobali na ye tozola tsabino ndaku ya mama Mimi esika mama Mimi azovanda na Brazzaville. Esali moi bien boazande kona biso ya mwasi ata ba problème ya ki bo. Toyebite tanto yepe na Justin Luemba babongisa na bango koyeba te po monde Android téléphone ezalaka. Yo kotikala na sia mutema oyina mama Mimi. Nzoka ye na Justin Luemba babongisa na bango on ne sait jamais. Tolanda deuxième image. Tout mon anda kwa mama Mimi tolanda. No pardon toye awa. Voilà. Wana nda kwa mama Mimi tanga bauti na niveau ya commune.
Maman Mimi azongi, voilà. Voilà, tala moninga. Ah ouais. Ah ouais, maman Mimi akimaki epaka na Brazzaville, mais na Brazzaville, chance et sourire. Donc c'est ça. Ya kolobeza te biso kozuka biso la bino ba vidéo po ba photo tozali na osirte okomona beza na biso kwaka. Oh madame, oh madame. Des choses de l'artiste biso qui tolobi likambo te c'est que toza na ba. Ouvre là-bas, ouvre là-bas. Kaka soki tokomi assuré. Soki tozwi source nde moko de choix. Soki tozwi source nde biso topesaka ba information na biso. Soki source eza te biso te. Donc voilà source. Quelle image. Fille d'honneur. Soulève la robe en bas. L'histoire est vraie. Maman Mimi à Bali, réellement à Brazzaville. Yewan. Voilà. Maman Mimi. Voilà. Maman Mimi, t'as la pébitionné. Maman Mimi, t'as la pébitionné. Voilà, mon bal na Yewana. Car on est besoin de madame et monsieur. Voilà, madame et messieurs. Levez-vous d'abord au bord de la piscine, comme ça. Il y aura les photos. Ah, maman Mimi. Il y aura des photos, hein. Eh! Bande kwa Congo Central, bakukamwa. Soulève, maman. Maman Mimi, mutakima ke paka. Ah, na quand même, Brazzaville, c'est susu kuna bokuna kotaka mutakalize mutute. Bon. Tolobi ka kote me des choses mais totuni kaka lokola bali kuna mutakale kobimate po maman Mimi abibisaki mutakala ya gouverneur keba ya kobimiso mutakala yo pe tokoyano kaka wamba voilà sauf que toza wana te toza na besoin kaka ya komona ke muninga bali ka nde balobaka sepela maman Mimi ye wana na Brazzaville makambo na ye nyonso yango wana esalami donc voilà mais maman Mimi conseil ka tokopesa yo komutakalize pe yete pona Justin Lwemba pe bozalaki bien mais na suko bimisi mutakala ya gouverneur et salaki scandale maman Mimi akima akenda Brazzaville mais d'un coup tomoni maman Mimi azui chance mosusu ya bien abali mobali na ye ou soit mobali abali Pasteur Blanche yango tosengi kaka maman Mimi koyokisa biso soni te kuna na ngambo comme tu vois la vidéo. Oya omona bopa kuna biso kotakalize tata ya bato omoni ke kosopa biso et ça la propreté. Donc voilà, wana bazusa la tour. Yanda kuna bango soki oyebaki te maman Mimi ye wana ça montre déjà que ndako na ye yango wana ndetu na bango yango wana tout en blanc. Donc voilà, tout en blanc. Tembesili maman Mimi à Bali. Maman Mimi. Ouais, wana azosala tour ya ndako na ye biso mpe toprofite totali mwa moke esala biso goût na kati ya bandako. Donc voilà yaya on ne sait jamais vie ezalaka kaka bongo okokanisa oke esika moko boye okanisaki eza ya mabe nzoka nzambe alingai kaka kokende na esika wana mpo étoile na yo ekende opela. Donc d'un côté tokoki kokende nango mpe bongo toyebaki kaka ndenge ake Brazzaville c'est du malheur c'est du galère mais nzoka ezalaki nango mpe kaka étoile ebanda ekozela ye kuna bon toloba nini vi ya moto esimbama na maboko ya nzambe mabe ya moto nzambe nde ayebaka mpe kojuge yango yango mpe bible elobi ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés. Voilà voilà donc voilà maman Mimi voilà tchak. Donc merci bandeko wana ezalaki maman Mimi kaka nde nalakisi yo bible ka yango mo elobi ke ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés.
Yo ki ko kanisa mbamsu côté mon boye yo okay. Yo kanisa ki okay dans le malheur. Tantôt kuna nde sika bénédiction ezalité. Bien que ba problème na ezalaki akoyaki na adultère. Bon, tu es vraiment pas du tout vrai. Tout le monde a ba publié qui pe Justin Luemba, mais Justin a roulé la naya lobby que bazaki moi sina mobile. Bon, tous en a besoin d'explication na mingité, mais sauf que loko tu to loba. Oki ko longwa côté mo bo okei ko lelate. Tantôt kuno zo kende bénédiction na eza kuna. Donc des fois Dieu peut faire de sa façon ezalaka bongo. Pour ekimelia maman Mimi tangwa ke na Brazzaville, maman Mimi akimaki d'une manière ridicule. Akimaki penda na ndenge ya soni na ndenge ya biente, webika ndenge histoire ebimaki, esalaki propreté, ezalaki vraiment ridicule, mais tout à coup, kaka ande baloba d'un coup, subitement, tout le monde a ki ba photo, biso to doutaki, mais après ba photo, ba ekotinde la noko abana babite ezaka ba photo te l'histoire est vraie. Balobi papa des choses oua la kisa na mokili histoire ya maman Mimi eza vrai. Maman Mimi à Bali, c'est réellement maman Mimi à Bali na Brazzaville. Donc voilà. O twengeto la sabino na pokwa lelo yango wana maman Mimi à Bali. Ce qui yo yebaki te yango wana na la kisio. Donc eza histoire vrai à Bali na ye. Na ebite atikali na Brazzaville po mobali wana za kuna. Donc ce qui yakobakise kozala peut-être plus tard ou dans l'avenir tokoyeba kolobelango, mais pour l'instant Tosuki wana, merci beaucoup na ba o balandi de show Denar TV. Soko tangamba liboso, n'hésitez pas s'abonner sur notre chaîne des shows Denar TV ota la réalité. Le plus important, partagez votre émission. Puis ça peut bande comme sous batala comme d'habitude, aimez commenter que ça la bien. Et zala qui abino humble serviteur. L'homme de bonne foi, zala branché, ba émission Zakuya, puis sa réponse. Ciao.